Bon dimanche à tous. Lelo tozongi mpona kosilisa point na biso oyo ezalaki ya suka na teme na biso ozali nango la grâce triomphe le péché. Tozali na mokanda kaka na biso oyo ezali ya Romains chapitre 5 de 17e verset de 17e verset à 21e verset oyo tozali kokende na koexplike étape par étape. Lelo tozali kolobela troisième étape na biso oyo ezali la loi a fait abonder les péchés mais la grâce a surabondé. Comment on peut dire que la loi a fait abonder les péchés mais la grâce a surabondé? Na mokili tokoki koloba à propos ya ozali kose retrouver ozali na babien matériel, ozali na bomengo mapango mituka bandako ya ndenge na ndenge nyonso ozali nango, me kokutana na kati ya biloko wana ozali na kati ya péché, me yo ozali kaka kose sentir ke na oza à l'aise basi ozali na mokili na kose trouver na makambo nyonso wana. Bien-aimé dans le Seigneur, oyo parti oyo ezali kolakisa biso ozali mosu mokili, ozali kosepela biloko ya mokili, me kuna na kati ya bokonzi ya likolo nzambe ayebi te, basi ayebi te ke ozali mosu mokili, ozali motu moko ozanga ntina liboso na ye, me na se ya moi bato bakobanga yo, bakobenga yo patron, bakopesa yo bakombo ya lokumu, oyo chief, oyo babengi yo chief, oyo babengi yo donc bakombo nyonso ezali ya lokumu ya mokili. Mpona nini? Mpasi bamoni babien matériel oza nango, mituka oza nango, bavion oza nango, bavage kilikili okendaka na yo lolenge osengeli. Mpona nini? Oza na babien matériel, ozali na mombongo na yo na se ya mokili wana, yo ozali kotrouve yango normal. Maintenant quand on dit que la grâce surabonde, la grâce surabonde comment? Ozali kokutama, ntango ozali kokutama na mokili ozali na babien, na bokonzi ya likolo ozali toujours sur la page. Donc nzambe ayebi yo ke c'est mon fils, c'est ma fille. Ntango nzambe azali confirme yo, azali kosala ngolu wana oyo ezali donc moto akoimagine yango te. Bien-aimé dans le Seigneur, la grâce surabonde. Et tokolobela yango na verset oyo, tokolobela yango na verset 20 na verset 21 kaka ya Romain. Na verset 20 wana tokolobela yango verset 20 esengeli totanga mpona bien koyoka malamu. Tokotanga wana kombo na Yesu. Or, la loi est intervenue pour que l'offense abonde. Mais là où le péché a abondé, la grâce a surabondé. 21e verset. Afin que, comme le péché a régné par la mort, ainsi la grâce règne par la justice pour la vie éternelle. Par Jésus-Christ notre Seigneur. Balakisi biso tous les deux versets ezali koyebisa biso lolenge nini la loi eyaki kokuta biso na kati ti balobi bien ke or la loi est intervenue pour que l'offense abonde. Eyaki kokuta biso donc masumu na biso mabe na biso ozali kosala eyaki kokuta biso na kati ya libunga, na kati ya liwa, eyaki koprovoke liwa. Maintenant quand on dit la grâce surabonde, la grâce surabonde ezali koya kopesa biso oyo ezali nzela ya malamu, ezali koproduire baproduit oyo ezali malamu. Bien-aimé dans le Seigneur, tokotanga tokolobela, la loi n'est pas venue pour condamner seulement, mais pour montrer les péchés et conduire à la grâce. Là où les péchés semblent régner, la grâce règne encore plus puissamment à travers Jésus-Christ. Bien-aimé dans le Seigneur, ceux qui osent bien identifier dans Jésus-Christ, ceux qui osent bien identifier oyebi Jésus-Christ azali nani mpona yo, ezali moko na ngolu oyo ezali tokokompare yango te. Mpona nini? Ozali deja koyebama epai ya Jésus-Christ, oyebi Jésus-Christ azali nani mpona yo, et wana okoki lisusu kozala mosusu moki te, parce que le péché a abondé mais la grâce est venue surabonder. Le péché, la grâce a surabondé pour nous et il nous a
ote ekolongola biso na kati ya liwa, ekolongola biso na kati ya masumu, ekolongola biso na kati ya mokili oyo tokutamaki. Alors bien aimé dans le Seigneur, mokili oyo tozali na bino lelo ezali mokili moko à part. Tokoki kovivre, toyeba lolenge nini tozali kovivre, okoki kosepela na biloko ya mokili, okoki kosepela na nyonso okozala na yango ya mokili, osepelisi esi Nzambe azali koreconnaitre yango ke bomengo ozali na yango ya mokili oyo ezali kopesa lokumu. Esengeli koyeba tozali na des étapes oyo tokopesela yango exemple, parce que na mokanda na biso apôtre Paul aexplikaki biso des grands points, alobelaki Adam aye kolobela Jésus Christ. Awa tokopesa pe exemple ya femme adultère, tokotanga yango na mokanda ya Jean chapitre 8 verset 3 à 11 verset. Wana okotanga yango parce que TV eza radio te, tozo kosalela ngonga na biso. Tango otanga yango koyoka comment ba scribe bayaki lolenge bazaki bien maîtrisé avec la loi, ils ont maîtrisé la loi lolenge esingelaki lolenge ya kotambola na kati ya mibeko ya Moïse. Mais tango bazali kotambola mibeko ya Moïse bayaki kokutama na kati ya problème oyo ya mwana mwasi adultère. Baye kokuta en flagrance. Quand on dit en flagrance, c'est-à-dire en action. Baye kokuta ye azali kopratiquer oyo ezali contraire na mibeko ya Moïse. Bazwaki ye balinga kolapide mbala moko, mais lolenge ezalaki temps oyo ezalaki ya Jésus Christ esengelaki baleka ye liboso ya maître, bakuti baye pembeni ya maître balobi bien maître. Les accusateurs voulaient le lapider selon la loi, mais Jésus Christ l'a dit. Quand bakutani na Moïse na Jésus Christ se présenter selon loi de Moïse, se présenter nyonso wana. Maintenant yoka réponse à Jésus Christ tango azali tango basa apesi bango question nani oyo asala na losumu te atombola mosaki na ye. Tout le monde était étonné, bakamwaki bavandi ko tango Jésus Christ azali kogunda matala na se bango nyonso bakimaki kokima na bango ezalaki pamba te Jésus Christ aye kotala oyo ezali atuni mwasi bayo balinga kolapide oyo baza wapi oyo basi bakimia alobi savoir ngai pe na kokondane yo te, mais eloko nazali kosenga na yo kende lolenge ozali kokende kozongela susu mabe wana te, kende pratike oyo ezali malamu, sala oyo ezali na kati ya mibeko oyo bapesa bino pa Moïse, pratike yango. Donc ezalaki temps oyo mwana mwasi ayaki kozwa ngolu parce ezalaki temps de la grâce, azalaki kovivre na kati ya ignorance, azalaki kovivre na kati ya makambo moko ezalaki au contraire na loba Nzambe. Lolenge ayaki kokutama na kati ya ngolu oyo Jésus Christ, ntango akutami na Jésus Christ, Jésus parce ayaki kokondane te, ayaki mpona kosalela biso faveur imméritable mpona to mérite yango, mpona ke vie na biso etransforme yango nde mwana mwasi ayaki kozwa lobiko. Ici la grâce a triomphé. Et la question, ici la grâce a triomphé du péché et a produit la transformation. Tango mwana mwasi azalaki adultère, tango baye Jésus Christ alindisi alobi kende na kokondane yo te, mais kende kopratike lisusu mabe oyo ya mokili te. Ezali parti oyo ezali kolakisa biso lolenge ezali vie ya sika, mwana mwasi aye koyamba vie ya sika. Lelo ngai na yo pona koyamba vie ya sika, c'est à travers les prédications, à travers lobanzana tozali koyoka tango nyonso nde ezali temps ya kopratike oyo ezali malamu, nde ekomema biso na transformation, kolongola biso na vie ya kala, kolongola biso na makambo ya kala, kokomisa biso bato ya sika. Moto ya sika ezali te kozala ndeni bilamba ozali kolata, ezali te mituka ozali kozomba, ezali te ke bandako ozali kosomba, ezali te ke basi ozali kozwa, non. Kokoma moto ya sika ezali changement d'identité, changement de comportement, changement de mode de vie na makambo nyonso tozali kosala. Bien-aimé dans le Seigneur, tango tozali kotala na Romain nyonso mobimba oyo soki otangi na la grâce tozali kozongela ke la grâce ne tolère pas les péchés, mais elle les surpasse et les transforme. Elle les surpasse et les transforme. Comment? Ce que tu as dans le 1 Corinthiens chapitre 15, verset 33 à 34, on comprendre le lingue nini totali kolobila yango. Et
Na conclusion na biso tozali koshite na kolobela partie oyo ezali mobimba tolobeli Romains chapitre 5 verset 17 à 21 verset nous enseigne que le péché a commencé avec Adam, mais la grâce a commencé avec Jésus-Christ. C'est que l'homme a perdu par la désobéissance, il le retrouve en Christ par la foi. Le message clé, là où le péché a abondé, la grâce de Dieu a surabondé. Verset 20. C'est pourquoi tout croyant doit vivre non sous la condamnation du péché, mais dans la victoire de la grâce. La grâce nous enseigne à renoncer tout péché et à vivre dans la sainteté. L'apôtre Paul, lui qui était persécuteur des églises, tuyebi histoire ya apôtre Paul lolingi bayaki ntango ya kokutama na Jésus Christ ya kokutama na Nzambe vina ye changeaki azalaki mutu moko azalaki persécuteur des églises banda konyokola bakristo bato oyo babanda kopraktike vie chrétienne azali contre bakretien parce ye asimbaki mibeko avandelaki mibeko ayebaki donc soki olobi mpona bapharisien azalaki vrai pharisien afandelaki mibeko ayebaki yango bien lolingi esingelaki. Là où avait condamnation, la grâce apporte la liberté, le pardon. Là où il y avait l'esclavage, la grâce apporte la liberté. Là où il y avait la mort, la grâce apporte la vie. Bien-aimés dans le Seigneur, ce qui est dans Mukanda, na biso ya 1 Jean chapitre 1 verset 7, le sang de Jésus-Christ nous purifie de tout péché. Bien-aimés dans le Seigneur, partout, tokozala, tozali na temps de la grâce. Temps de la grâce, ezali temps ezali compliqué, ezali difficile. Tant que nous chrétiens, il faut toyeba que ezali temps ezali ya makasi, ezali pema. Ce qui toyebi ko vivre te, toko vivre na kati ya distraction, toko vivre na kati oyo ezali na kati ya distraction, okoyeba te ke nazali déjà musumu, ki nazali déjà en dehors ya loba Nzambe. Yo zali koloba kaka ki non, nazali vrai chrétien, nazali un bon pasteur, nazali un bon choriste, nazali un bon modérateur. C'est bien, tu peux te nommer, on peut te nommer tous les noms là. Et si Nzamba ebio, okotika la vase à pamba, okotika l'instrument à pamba, et Nzambe na kati na nazali ki. C'est pour cela, Jésus-Christ ayaki na mokili. Jésus-Christ koya na ya mokili ayaki ko racheter biso. Ko changer biso. Biso tozalaki déjà ko bunga. Biso tozalaki déjà perdu. L'homme sans valeur comme moi, patient, qui n'avait plus de moyens, qui n'avait plus de rien. Moto oyo azangaki tina liboso ya bato. Et quand Jésus m'a racheté, Jésus-Christ a racheté nga sali. Donc, à travers oyo sacrifice à sala, poti ngai na zolobiko. Bien-aimé dans le Seigneur, nini kolongolanga na kati ya présence na ye. Mokili ezali na litomba te, mokili ekofuta ngai eloko te, bien-aimé dans le Seigneur. Yo na ngai yebaki Jésus-Christ ayaki na mokili mpona ko racheter biso, racheta biso, asala rachat. Donc andima komema mikumba na biso nyonso, komema busoto na biso nyonso. Nyonso wana ezalaki en général biso nyonso, sans ko compter que azali congolais, oyo azali américain, africain, oyo azali européen, biso nyonso, Jésus-Christ a racheté biso. Bien-aimé dans le Seigneur, à travers le sang coulé, o makila na ye, o asupa, esupa na nyonso wana, ezalaki rachat nde mokolo oyo tozwa ngolu wana. Bien-aimé, kosepela ntande la grâce bongo te, yebaki ezali temps moko difficile, esengeli koyeba kozala na kati ya présence ya Jésus-Christ. Kozala na kati ya présence ya Jésus-Christ poti olongwa na kati ya olongwa na kati ya distraction. C'est-à-dire mpona kozala na kati ya Jésus-Christ esengeli à travers koyokaka matei, à travers koyokaka ba enseignement, hein, prédication, enseignement et beaucoup de prières, faire la lecture biblique, donc les alliés méditation. Biso ba chrétien to bien en méditation et scientifiquement to bien en bien littérairement to bien en qui
nazali kosala révision nde nazali kotanga mokanda. Mais en tant que chrétien il fallait kosala oyo ezali kobengama na kati yeke no nazali kotanga Biblia. Ntango ozali kotanga Biblia aeconnecte na molimo sa nde akosunga yo kokota na mozindo akoyeba profondeur ya Jésus Christ, akokota na kati na ye wana okoza transforme vie na yo kozala na kati ya ngolu. Donc ata ozi bomengo ya mokili soki oza na Jésus Christ ezali bomengo ya libela na libela. Okoki kokufa lelo bana batika na bomengo wana, mais babien ya mokili sans Jésus Christ ezali perte. Soki okufi ekoumela te na yo pe na batata na yo, peut-être Jésus Christ nzambe atila yo okokufa na 100 ans, mais à travers bomengo ya mokili omoni okufi na 50 ans. Et nakopesa bino exemple ya mon grand frère qui était musulman aya kokota na bamonde moko mystique, e bamonde wana asomba akoma na bomengo, asomba mituka asepeli, mais mpona ta moke aya kokufa. Mpona kolakisa bino ke bien-aimé biloko mokili ezali na limite nango, mais biloko oyo Jésus Christ akopesa yo, biloko nzambe akopesa yo ezali mpona libela. Koumela te pusana pembeni ya Jésus Christ, koumela te kozala distrait na mokili te, kosepela na mokili te, sepela na Jésus Christ nde akopesa biloko nyonso ya mokili okolinga, mpasi ye nde azali créateur ya biloko nyonso, ye nde azali nzela, ye nde azali nyonso bomoi mpona biso. Bien-aimé dans le Seigneur, tozala toujours connecté mpona koyeba lolenge nini ya koevolue na enseignement na biso, na kobosana te kosabone na chaîne na biso. Biso tozali Église Porte Étroite pour les Salis, tokutami na Kinshasa na commune na Njili na quartier D avenue Selo numéro 6, Église Porte Étroite pour les Salis, ekambami na Pasteur Eliab Prudent Bokapa. Tika Nzambe apambola bino.